Zuma na Tendresse basali ya ko dénigrer cette baza, baza nanu Zuma na Tendresse baza eloko te. Omoni ntango septième bagarre, succès septième bagarre asali na mokili oyo mpe asali, aza na bomoi mpe azosala ka succès parce que aza star, parce que baolobela ye. Donc ndenge boza wana, Zuma otika kokóma pembeni na septième bagarre te. Ozwi yo Tendresse, misu misu minene, makolo etenga ama mwasa mwasa nganga oyo telema na septième bagarre te. Tokende malembe. Yo Tendresse, yaka. Ngai odibi nde na fandi na oloba na yo. Tendresse, septième bagarre yeba yo te. Komona na bandelaka nkombo mingi, komona ezalaki Dodi, mais komona lelo oyo septième bagarre apesa yo kombo Tendresse. Deux Tendresse, tous les fans voient na toussé. Oui, kosu kosu, toza na saison sèche en tout cas. Tendresse. Kosu kosu ezoleka makasi awa. Ngai depuis nde mna oloba, oyebi jour oyo oyaka mpa na nga, jour olukanga, yo oza mwasi, zwa na bana na yo oyo obota. Tendresse, Dodi, zwa bana wana, fandisa bango, lakisa bango papa na bango biologique oyo abota bango. Oh, bawana baza bapapa na bango te? Papa na bango te. Mwana Tendresse, mwana na yo ya mobali, lakisa ye papa na ye. Tendresse azwi zemi ya mwana nde mobali wana. Oyo ya liboso. Oyo mobali. Azwi zemi ya mobali ya mwana na mobali. Tendresse aya mpa na nga: "Dipine, naza na zemi ya nani?" "Oh, nde naza boye, naza na zemi." Dipine, zemi oyo eza ya okosi ya papa bato. Nzoka nde zemi wana eza ya criminel. Ok, ah bon? Criminel oyo baboma na nzela Bakongo, mobali ya Tendresse. Criminel wana aboma abe na nzela Bakongo. Oh, aboma. Abe moko hein? Aboma mesela be na Bakongo. Na nzela Bakongo, mobali ya Tendresse. Mobali ya Tendresse wana, criminel wana, akende koboma abe na nzela Bakongo. Bakanga ye, akende na prison Makala. Abanda obima na Tendresse. Kindumba bata bomwana. Tendresse, obanda banda komatisa lokolo, kita mata, oza na nini? Mpo seta na ndumba te. Yo oyalaki lesbienne, seti anala yo te, atouche yo ka solo, aboya yo. Époque wana, Tendresse, yo obandaki ndumba age nini? Bana oyo oboti, olakisa bango bapapa, oza na bapapa combien? Fo olakisa mutu na mutu papa na ye mpo azwa charge ya bana. Yo soki oza na nini, Tendresse, loba na ngai, oza na nini? Osomba ata 2000 lupangu mpe nini? Mais sete aza na éducation. Bana nde balobaka français kitoko. Jamais mwana mwana seti na efomi, jamais mwana mwana seti na boulevard, jamais mwana seti na baTikTok. Bolimbisaka bata TikTok. Ayedikaka bana na kitoko. Toke nano Thérésia. Thérésia, nalobi boye, soki oza na besoin na bana kofinga yo chaque jour te te, naloba soki besoin na kofinga chaque jour te. Thérésia, kingo esembwami yo wana eza moke. Zwa ta ya kozwa swa bana na yo. Kindumba bana no baosala, Thérésia, zwa na oswa bana na yo. Me yo ozwa swa ya vie na yo, oluka mobali asire ya vie na yo mpo abokolola bana wana. Ok, malobi ya misa eza sali te. Oh, na bino bolinga yamisi ti. Oh, bolinga yamisi. Oh, yamisa, oh, boni boye ko? Yamisi aza mobali kitoko, aboka minu pembe, apropre. Yo so omona batampo na maboko na makolo yango, so omona yango. Oh, moi je m'en fous. Soki olingi na te bofingi se to akenda poto te. Yo yo no Theresia okenda poto. Yo Tendresse, makolo ezika nyama, atiaka 50 couche na elongi. Tendresse, yo no oza na oso kindumba oyo banda natuna nani. Yo Tendresse, kindumba oyo banda, osomba nini? Yebisa ngai, yebisa ngai, osomba nini? Ozosanga te esika kofanda, ozozanga te esika ya kolala. Mbongo Bellevue, mama Bellevue apesa yo, esila. Gloire Seigneur. Okende pa okekɔta libala na mwana mwana mobali ya mwana moke ya age no te. Ozofinga mutu mitani yo moko nanu. Oui, septième asala, sept asalaki ndumba te. Oui, septième soki olobi keki lesbienne anima na ye, oui, eza époque nde ya kala. Atika na ye. Oui, eza bamakala. Moninga atika na ye. Ozobana. Ngai so nasalaki mobali, tuna ngai so azalaki mobali malamu kutu nalinga mwasi oyo asalaki kilesbienne ya tika, mpo mwasi wana nde atamboli malamu. Te, tosoka ndenge logique na ndenge logique. Siko ngai nakolinga mwasi moko boye aza ebula lokola Tendresse, foko foko. Kasi ye mpe yoka ye alo, ye Therese alobi ala bavérité, bato ebele aloba bavérité wana, ye mpe babimisele bavérité na ye. Yaya, oza Therese, oza na mikumba ebele, oza nango. Oui, bato oyo nyonso yo okotisa sa mabele oyo, peut-être famille na bango ezolela ntongo, midi, poko mpo na yo. Bino bakati, bino bokita sete motu na se wana lukuta. Theresia, nazoyebisa yo, napesako respect na oke nafinga yo, etika moke nafingo mabe mabe. Ayebisi yo a niveau succès de succès asali, Therese osali yango te. Ya so na biso osali yango te. Sadi soki ofinga so nayebisi lelo, tofanda ngai na plateau boye, tokodémarrer yo, tokodémarrer yo. Therese, ye moko ozali lesbienne ti oyo ozali Therese. Ozali mama, oui, seti aboya yango te. Oui, ye abebisa bato, andima, asenga pardon. Yo osenga pardon, yo osenga pardon. Oh Therese, boni boyoko mwana théâtre mobali alongwa groupe no poani, yo olingi mwana no théâtre, chef na ya groupe, boni buzoba boyoko bango yo te. Yo kolaka na biloko te, yo kole ata lelo yo bude septième, eh sept akovive na lipeka na yo te. Sept aleki bino kitoko bana bino omaka nde oza yo Tendresse na bino mibale baza bamama ford ete bino mibale, bino mibale bato batampo. Nani na Tendresse na Theresia? Sept akende bino wapi? Bino mibale bosila goût. Sept akende bino wapi? Sept aza bébé, aza bébé, akende bino wapi? Atina na bino te. C'est un star, aza star na bo. Allez, allez, bana misala ya septième, allez, baleka susu na bakonzi soso. Bozo, oh oui, ye azoleka te, bana misala na ye bozolobela ye en avant. Allez, lobi boleka sur émission Tendresse, Theresia, bana misala ya septième bagarre. Mais Theresia lelo azo alobi Davina asali mabe, amanke. Alongwa kuna, ye moko na Theresia, ye aza mama, azomona Tendresse afinga septième bagarre, ye alobi te poani bibembe na bino bokufa, bibembe na bino bamaboma. Septième te atinda bino bokota ba maison. Nga kutu boya te, so epananga ngai télévision eyinda. Nga kutu nayaka ntina baveni, nga kutu nakoya ntina baveni na quartier, nakotondisa bato. Ngai dipine, nga kutu ata oye, oyebi vi nanga, oyebi vi nanga te. Nayaka bandako na bino, banda bino bosala barelation, banga na bandako na bino, nayaka nanga te. Kovanda wana zuma na Samedi wana bobongama, tobunda lokola Therese bia osa fifi. Oboma Therese, oboma Therese. Bobunda. Wana défi opesi bango. Babunda, faut babunda, faut babunda. Therese abunda na septième. Yo so obeti Therese, so obeti septième bagarre, boninga non, so bapermama nati na meli sur place, so yo obeti septième, ozoka. Yo ba défi opesika Therese, faut bunda na septième. Abunda na septième. Yo Therese, faut bunda na septième. Caméra ozala ekeye, ezongi. Eke ezongi wana ezanga te. Oyo oganye po makambo esaleli. Esili, voilà, match esili, émission esili. Pa nifina bomengo eza jour nini? Samedi ya semaine. Arbitre oza nani? Bianca. Te, Prince Lwamba. Ah, Prince Lwamba. Après bademer ta tozobunda, bademer bango bapesa biso mai, ibi nazo mai mela force, septième eza mai force, mela souffrance, moto esala bino bilobaloba. Bongo ya yo yaya masumu oyo ye Tendresse, yeba kobongisa vie, vie ya bana na yo. Ozolanda vie ya septième, bongo vie ya bana na yo? Zwa bana na yo Tendresse, fandisa bango, lakisa bango papa na bango. Yo ozolanda vie ya Davina, olanda vie ya septième, olanda vie ya Bellevie. Yo moko osala mikumba na yo oyo osala nono, obeli liboma te, okobela yango bien bien. Mais balobi mpe Davina faut asenga pardon, Therese. Ebembe na ye. Na Tendresse nde bazoseka septième bagarre, nayebi te. Zuma. Zuma aza na eloko te. Zuma na age na mbingo oyo aza yango na age na aza nango wana. Zuma so na tala lukata batrousse bameli basimba na maboko babenga nini? Batrousse bameli basimba na maboko. Yo ti lelo omemaka kaka mushashino ngaka classe esila yo te, Zuma. Comment l'école tombe? Comment l'école? Comment l'école? Zuma, comment l'école? Bana les premiers ti les 30 bana nayeba yo ebe ekatana mpe. Zuma, yo kosomba ta saki ya maboko te ya mibale ya fier. Zuma, yo oza mobali, elamba olataka, bilamba olataka ezanga eza septième, olatango te. To bana lelo tilobi chemise nini oyo maloko olataka, kati nini nini olataka, oyebisanga na Zuma. Zuma, yo oza mobali. Ah Zuma, ah bazwa seti batya bazonga bato tya to tokosala sikoyo bakokela bongo. Zuma, obunga uma. Zuma, oza eloko te. Zwa temps ya kolongola mama bino na mai ya kalamu. Kala te mpe mbula ebande. Mbula yango oyo toza lelo le huitième mois. Zuma, huitième mois lelo combien? Le 23. Le 23 année mois nge esila, neuvième mois nge tokɔta mbula nge ebandi, voilà. Ntango yo ozalaka na souci ya mama na yo te, Zuma. Kaka bamama. Kaka kofinga famille ya bato. Zwa ata mwasi na mokuse wana, Theresia. Therese nde aza mayele te parce que ye journaliste abanda kotuna makambo, ye azwa bamakambo mosusu. Omonike boza na babengani école ya formation ya babolole. Aza kobana boza mayele te, boza babolole. Question réponse, question réponse. Ntango moto apesi yo question, répondre. Mais yo okeye makambo mosusu. Tozonga place olobi wana. Abi Demer aa mayele te parce que ntango Demer alobi ke bango basali analyse ya bazoba, alobi moto aza zoba nde Demer parce que makambo alobi eza ata na sens te, même na famille seke azwa éducation te. Bango nde bamayele te, baa bazoba parce que makambo aosala, bayebi ke na baréseaux sociaux bana na bango basimbaka batelefone, baza na bana, baza mibali, baza na basemeki, bana babokilo. Bango nde baza bazoba, baza babolole. Siko bango nde moko balakisaki baleki batise comédien nyonso na koloba bango te. Oh yaya, zwa ta fanda, boza eloko te. Therese ya naloba na yo na Tendresse, boza eloko te. Na Zuma, boza eloko te. Oh Theresia, Theresia, oza na baproblème ya bato na vie. Oh Theresia, liwa suzi ezaka na motu na yo. Ah bon? Liwa ya mashako eya na motu na yo. Sikoyo oza mposo okitisa septième na motu na se. E Therese, okosi. Theresia, nga leka septième, okitisa septième motu na se te. Lobaka Nzambe oyo seti abondelaka akofona kingo na esengwami wana. Alobi ke asala sport. Sport yo obeta ngai na posa yo Theresia, bapanjelo na septième seti, tendance bapanjelanga na ye po septième wana nde okaboli ya yo. Septième na seti akobunda ezobaka na te, afula te. So seti fo babunda nde na Theresia, ngai nde na Tendresse. Batia so na martyr, bopesa jour lokola ngai. Bapesa jour. Pesa jour. Bonjour, bonsoir, eh, babone na biso nyonso ya kilelo na Faustin Ngombo Télévision kande toyisa bino. Mosala nde ebengaka biso liboso na bino. Lelo toye lisusu, c'est bien moi votre humble servante, femme Matondo, autrement dire la star, maman leki ya famille Libota, la fille qui dérange, défenseur ya Sir Sir ya Bellevue, Kandila patron qui est Poutine de l'écriture, Dabita ba comédien nzete ya Baoba richesse ya Congo. En tout cas na film ya kitoko oyo atieli biso lisusu asime, toyebi te nani azo asime na film oyo. Film vraiment ezoleka kitoko makasi, to consommer vraiment film na biso toyebi ke famille Libota force na biso ezalaka ba film. Eh, force ya madame Bellevue ezalaka écriture, ba film na biso oyo azokomela biso vraiment yango eza fierté d'abord ya famille Libota. Merci beaucoup na ba acteur na ba actrice nyonso bao jouer na film oyo asime. Merci na président Dacosta coach, président na biso Gesho, président Pierrot Ndombasi, Davina Apua, mama Aziza, mama Marie-Hélène, mama Annie, Bellevue Kandi ye moko en tout cas na ba rôle oyo bozo incarner, na Sylvie Eseka, Maria Longomba, en tout cas film kitoko, to consommer film to kene ko découvrir nani akoasime na film wana vraiment ekozala bien makasi. Lelo na plateau na nga nazanga moko te, naza na Dipine et tout ekota leki ya bato ya 7e bagarre. Dipine alobi lelo nde lelo moto akokimisa moninga aza te. Merci beaucoup na papa Faustin Ngombo de Bruxelles, mama BBC Djema, la mama qui dérange, Regan Ngoma garçon Paris, Natacha Gola la patronne, je te salue aussi, papa Sam Nkunku le nécessaire, Jeanne Mboso, ma yaya chérie na kati ya France wana, bambote no ebele, na bosani te kopesa mon oncle Jerry, ekoya na sima, pardon. Merci beaucoup na la mama chérie ya mwasi, mama Gina Mabiala, la mama chérie ya mwasi, en tout cas na babone na biso nyonso pe oyo basepelaka na Pams la star, la fille qui dérange, bambote na bino ebele. Noki soki oza parole moko na ngai fongoli nanga plateau na yamba Dipine et tout ekota alobi lelo vraiment botenir ye rigueur te. Dipine, bonjour, bonne santé. Ouais, santé kitoko kaka nde naza. Très bien. Mpe na kozala mpe ka très bien. Voilà. Famille Libota mobimba, nalingaka bino mingi. Dipine na bino yeyo, en tout cas la patronne na mama Bellevue, yayo yango oyo vraiment voir nazotousse kovoir eza bien te, mais odémarre nga bango. Ok, boni basango ya famille Libota d'abord? Donc famille Libota eza nano très bien, très bien, vraiment très bien. Ntango lobi très bien, très bien, démarre nga nakende. Ok, merci beaucoup. Lelo vraiment topréféraki tozwa Dipine oyo aza mpe mama leki ya famille Libota, oyo vraiment lelo alobi aza na kanda makasi parce que bazodénigre yaya na ye, aza na posa aloba. Dipine, tomoni Te, naza kanda te. Oza kanda te? Naoloba kanda nini? Ok. Na bato ya saleté nazala bango kanda? Voilà. Tozala kanda na bango te. Lelo balobi septième bagarre azwi na théâtre te, araté vie na théâtre parce que ti lelo aza kaka na vie ya makolo, akokende po toujours nini, parce que tomoni émission Zuma na Tendresse basali ya kodénigre septième bagarre. Baza nanu Zuma na Tendresse baza eloko te. Omoni ntango septième bagarre, succès septième bagarre asali na mokili oyo, mpe azali aza na bomoi, mpe azosala kaka succès parce que aza star, parce que baolobela ye. Donc ndenge boza wana, Zuma otika kokóma pembeni na septième bagarre te. Ozwi yo Tendresse, misu misu minene, makolo etengama, mwasa mwasa nganga oyo telema na septième bagarre te. Tokende malembe, yo Tendresse yaka. Ngai oyo Dipine na fandi na oloba na yo, Tendresse, septième bagarre yeba yo te. Komona na bandelaka kombo mingi, komona ezalaki Dodi, mais komona lelo oyo septième bagarre apesa yo kombo Tendresse. Deux Tendresse, tous les fans voient na okutuse. Oui, kosu kosu toza na saison sèche en tout cas. Tendresse. Kosu kosu ezoleka makasi awa. Ngai Dipine mna oloba, oyebi jour oyo oyaka mpa na nga, jour olukanga, yo oza mwasi, zwa na bana na yo oyo obota, Tendresse, Dodi, zwa bana wana, fandisa bango, lakisa bango papa na bango biologique oyo abota bango. Oh, bawana baza bapapa na bango te? Te, papa na bango te. Mwana Tendresse, mwana na yo ya mobali, lakisa ye papa na ye. Tendresse, oza ndoki. Moni yo nakobimisa basecret nyonso na YouTube. Tendresse azwi zemi ya mwana nde mobali wana. Oyo ya liboso? Oyo mobali. Azwi zemi ya mobali ya mwana na mobali. Tendresse aya mpa na nga: "Dipine, naza na zemi ya nani?" "Oh, nde naza boye, naza na zemi." Dipine, zemi oyo eza ya okosi ya papa bato. Nzoka nde zemi wana eza ya criminel. Ok, ah bon? Criminel oyo baboma na nzela Bakongo, mobali ya Tendresse. Criminel wana aboma abe na nzela Bakongo. Oh, aboma Abe moko Hein? Aboma mesela be na Bakongo. Na nzela Bakongo, mobali ya Tendresse. Mobali ya Tendresse wana, criminel wana, akende koboma abe na nzela ya Bakongo. Bakanga ye, akende na prison Makala. Abanda obima na Tendresse. Zemi wana ezalaki ya criminel wana. Fandisa mwana na yo, loba na ye vérité. Naloba makambo no te, nakoloba makambo no na YouTube. Ayeba na ngai dibine dibine nde naza boye, il faut tokende prison. Excuse, nakokosola. Toketala mwana, naoke malembe, toketala mwana e toketala mobali na ngai, pardon, toketala mobali. Ngai alobi: "Ah, Tendresse, toketa mobali na prison." Ngabi: "Ah, Tendresse, ngai vraiment place mobali na criminel, mobali aza criminel." Oyo mibali oyo oyo bazalaka, bafongolaka baporte, atali kaka mur, mur efungwami, akoti. Grand criminel, mobali ya Tendresse. Tokei mpe ti prison. Ngai alobi: "Ah, Tendresse, ngai nakokoma na nga te, nakokɔta nanga prison te, nakokenda kotala ye te." Oyo dipini olingi kobangabanga. Tendresse kaka aketi prison ya Makala, aketaka mobali wana, ayebisi mobali wana ke naza boye, zemi se pusani. Ayebisi zemi se pusani, nayebi te na ofanda wapi. Mwana mobali ya bato oyo criminel wana aza na prison, abimisa mbo mbongo. Tendresse, yebisa mwana wana vérité, yebisa mwana na mobali vérité. Famille ya papa wana, bozoyoka ngai? Ngai muna oloba, ngai dibine muna oloba. Eke bongo, toke na prison. Ake, ye akende, ngai akende nanga te. Akeye na poko nango wana. Ntango awuti kuna, ye Tendresse azobisanga ke dipine nawuti kuna, ata mbongo apesi nga yango oyo. Ngai alobi e naye koyebisa baya mikolo bazalaki wana, baya quartier kana ezalaka, baya quartier nde baye kofungola ngai. Bafungoli ngai, babisi nga ke na pandi na direction ya nini, kasi na Ngingiri, na avenue Ngingi, avenue elandi kuna mpasi tozalaka. Bayebisi ngai: "Dipine, mwana mwasi oyo aza élément dangereux." Ngai alobi okutu ayebi ngai, nayebisi bamikolo, babisi nga: "Ey, yo okende, yo okende pa criminel na ye, akende okende kotala mwana, bokende koyebisa ye ke apesa mbongo ya ndako mpo ye aza ya zemi, ekokute bino cher cher." Akenda te. Tendresse akenda, aya na mbongo bika ninganingana na bakisi na ye. Tendresse aya, naloba eloko te. Kaka mikolo wana, kaka lobi nango, abengi ngai: "Adi bino, oza wapi?" Ngai bino nazotuna, naza na okende classe. Abisi ngai: "Yaka, yaka, tokende ngai na yo na ville." Ngai: "Ah, Tendresse, ngai oke ville te, ngai oke te, tokende ka ville." Imbécile, ndoki, soki nalandaka oti lelo ero, peut-être nde nga mpe nabele liboma lokola yo. Chance, naoloba mpe nakoloba mpe nakotika te. Toke na Tendresse, amemi nga na ville. Toke na ville, ndenge ezalaka shosho, toke na show. Mwa oyeba ke aza moto ya liboma eza te. Nakei na Tendresse ti ville. Tokomi na ville wana na Tendresse. Oyebi papa wana oviva neti papa ma mokolo. Zwaka bapapa. Oh, mame, papa na mokolo ko oyo otali papa na okeli papa na mawa. Papa mokolo loki ye asala kwa koningana ningana, akoli déjà, akozala ba 69, ba 70 ans. Na Tendresse tokei na ye ti papa wana. Tendresse, tokomi na vie, papa na mpe azalaki na mbongo na ye, azalaki mokonzi mpe. Tokomi lokaka bapapa wana, comprendre? Tokomi wana mpe, papa namoni biso nde nini boye. Papa na bibo Tendresse ake mama abidi bine ta. Tokomi, onomonaka moto yango tya kotoboka na biro, nzoka azalaki moto ya liboma. Tendresse, ngai nayebaki te. Otalaka responsable papa wana. Tendresse akoma olongo ya bilamba. Nga nini lelo koyebanga, lelo koyebanga ngai sikoyo. Baninga nanga ya théâtre, batutu ya théâtre, bafani, Tendresse azalaka moto ya liboma. Alors botika mamo basalaka, aa liboma ya liboma ya solo. Abandi kolenga. Ngako tika kosa bopo ya nini. Soki otala na bureau na bazopesa papa na respect. Papa na bengi nga abisi nga abi mais nasaki bino bafanda abi mais koma mutu na yo. Mais nabaki bofanda quelque part wana bopartage makambo wana oloba. Bofanda place wana nabaki bofanda bocommande koma ye azosala boye. Ngai nakota mpe na mpasi na ye nakati lokola pasi ya zemi po enanu akosani tomale zemi mwana naka mobali dede akosani criminel zela tokende aya oke suka papa wana papa wana asali nini koma nde otekima papa wana alobi na tandasi boye. Ok, tandasi abi nakokende te dodi. Wana komi ezalaki na dodi. Abi nakokende te, nakofanda awa, nakozela ti lelo ngai na ndako na yo. Nzambe na ngai, soki oza na mwasi ya modele boye, akoboma yo. Ndenge angaka aboma océan, Nzambe aépargne océan, mwa mobali mwa mwasi aza ndoki. Ekokende tendresse, tozokende ti tendresse mpo eza histoire na obeta. Tendresse afandi mobali yango ti 18 heures, ti 18 heures. Papa wana akobima na bureau te mpo azalaki mokonzi, akobima te. Soni papa wana abima, abima na velo bakaki. Tala papa mokolo bayebisi ye ke o mwana moko ayebi ke na ye na zemi na yo aza papa na aza na choix te. Papa na bimisa velo bakaki, apesi ye, apesi misu minene ndoki. Tendresse azwi mbongo nana papa na yebisi eke kende ozwa ndako ofanda, ngai na kosupporte zemi etake zemi wana ya ye te. Tendresse nzoka zemi wana ezalaki ya garçon mosusu abanda ovimba ne. Donc ane zemi wana ezalaki ya Papi Mbafu alembi, oyebi. Nayokaka sango nkombo wana. Merci. Ozwanga mwa mbala bato asabala na ye ana mwasi na ye. Bon, voilà, lobela mwana no vérité. Excuse na okosoma tofandi. Tendresse alukaka ndako te, azwi ndako dipine anzela nanga luka ndako. Ngai naboyaki nanga mpo namonaki makambo ne parce que alaki eza bien te. Naboyaki nanga kotambola na lisusu lokola alakisi nga da zemi na ye wana, alakisi nga bapapa 4 ebele et puis bapapa ngo mpe ya badanger, bacriminel. Nabangaki nanga makambo ekolala te. Tendresse mpe azwi ndako, excuse nga otuse, azwi mobali moko boye kome na ye to malin to malin. Tokende to malin wana, nzoka to malin ayebisi to malin ke zemi wana eza ya yo. To malin jeune garçon wana aboyi te, asali nini? Andimi. Ekoma papa wana apesaki mbongo ya ndako na ye. Tala basi ya boye, mwasi ya modele oyo, conseil nini opesa bana na yo? Yo Tendresse, tolongwe. Tendresse azwi ndako, papa wana Tendresse ayebisi papa wana ke to malin aza leki na ye. Tala niveau, bandeko na ngai, eza histoire ya Tendresse. Ngai nakosaka te, Nzambe likolo azokanga. Mwa mobali wana alobi a papa alobi a leki na yo aproblème eza te. Imagine ke mwasi Tendresse alalaka na mobali wana, alalaki tomale wana, alalaki na studio wana. Papa wana azwela ye. Soki papa wana azoya ba 15 heures epai ya ye Tendresse, papa na soki akoti kaka boye, ayebi déjà ke oyo petit frère ya mobali na ngai, ya mwasi na ngai. Aye mona Tendresse, ok, ta mosu Tendresse bazopase rapport na mobali na ye ya mwana moke na tomale. Soki papa wana aye mo balati eti mbangu, papa wana mpe akosala nini? Akoti papa mpe to atomale bofaya ndeni abimi akei. Papa na akofanda mpe ye mpe soki akobima na ye, alali lisusu ye. Papa na azwa mbongo, asali atisi, akei. Sikoyo boyebisa ngai, ozoloba lelo ke papa mwana na ngai akufaki, yo papa mwana akufaki nani? Aloba na mwana ke papa akufa. Babaki akufelaki papa mwana na ye. Mais okufela papa mwana te, lakisa mwana papa na ye oyo ya vrai. Mwana na yo fatala émission oyo, lakisa ye papa na ye. Mais septième bagarre aza na bana na ye. Bana septième bagarre baotema na yo te. Bana na kotouche bango te, bana baza angelo ya Nzambe. Ozo comprendre? Mais nalobi na yo, yebake secret na yo. Moto atete moko ayebi yango te, ke ngai nayebi yango zanga dipine. Obanda liboma na yo tendance ozalaki mwana, obandaki kosimba bakisi banda kala. Saki wana ngai nayebi yo nanu te, déjà ozalaki na ya moto ya liboma. Ntango nasali yo osali relation na nga, déjà bato bazoyebisanga naotambola na moto ya liboma, ngai nayebaka te. Omemi yango na théâtre. Soki lelo yo ofinga 7e, oui, zela yo obanda kosala kindumba bana bomwana. Tendresse obanda banda komatisa lokolo kita mata, oza na nini? Po seta na ndumba te, yo oyelaki lesbien seti anala yo te, atoucha yo ka solo aboya yo époque wana. Tendresse yo obandaki ndumba age nini? Bana oyo oboti olakisa bango bapapa, oza na bapapa combien? Fo olakisa mutu na mutu papa na ye mpo azwa charge ya bana. Yo soki oza na nini? Tendresse, loba na ngai, oza na nini? Osomba ata 2000 lupangu mpe nini? Mais seti aza na éducation, bana nde balobaka français kitoko. Jamais omona mwana seti na efomi, jamais omona mwana septième na boulevard, jamais omona mwana seti na batiktok. Bolimbisaka bata TikTok, ayedikaka bana ne kitoko. Bongo ya yo yaya masumu oyo ye tendance, yeba kobongisa vie ya bana na yo. Ozolanda vie ya septième, bongo vie ya bana na yo? Zwa bana na yo tendresse, fandisa bango, lakisa bango papa na bango. Yo ozolanda vie ya Davina, olanda vie ya septième, olanda vie ya Bellevie. Yo moko ozala mikumba na yo oyo osala nono obeli liboma te, okobela yango bien bien. Mais balobi mpe Davina fo asenga pardon, Thérèse. Ebembe na ye, toke nano Thérésia. Thérésia, nalobi boye, soki oza besoin na bana kofinga yo chaque jour te te, naloba soki aza besoin nano finga chaque jour te. Thérésia, kingo esembwami yo wana eza moke. Zwa ta ya kozwa swa ya bana na yo. Kindumba bana no baosala, Thérésia, zwa na swa ya bana na yo. Me yo ozwa swa ya vie na yo, oluka mobali asire ya vie na yo mpo abokolelo bana wana. Malobi yamisi aza sali te. Oh, na bino bolinga yamisi ti. Oh, bolinga yamisi. Oh, yamisi, boni boye ko yamisi aza mobali kitoko, aboka minu pembe, apropre. Nyonso omona batapo na maboko na makolo yango, oso omona yango. Non, non, na famille boyo tosala makambo wana te. O Therese, yo na age na yo oza papa mama mokolo, yo moto akopesa conseil na bana nyonso oyo batikali. Mais yo oza mama, zwa exemple lokola bamama linga, bamama linga. Yo kozala lokola exemple lokola bamama linga te. Mama linga aza mokolo, mais jamais okota buzoba. Mais yo oza mama mokolo, okota buzoba. Yo ozotina oke baleka na télévision basenga pardon. Pardon nini yango bakosenga mpo na yo? Bino banani? Bino bapara Davina oyo, oh, moi je m'en fous. Soki olingi na te bofingi se to akenda poto te. Yo no Theresia okenda poto. Yo Tendresse, makolo ezika nyama atiaka 50 couche na elongi. Tendresse, yo no ozala so kindumba oyo banda natuna nani. Yo Tendresse, kindumba oyo banda osomba nini? Yebisa ngai, yebisa ngai, osomba nini? Ozosanga ta esika kofanda, ozosanga ta esika kolala. Mbongo Bellevue, mama Bellevue apesa yo esila. Gloire Seigneur. Okende pa okekɔta libala na mwana mwana mobali ya mwana moke ya age no te. Mobali yango baza ndako te, olala mpo wana e bafame mobali ndoki. Siko tala siko kindumba age wana obanda kosala ane nini ti lelo, yo osala nini? Oh, oza nini? Tanda ntango ozofinga mutu mitayani yo moko nanu. Oui, septième asala, sept asalaki ndumba te. Oui, septième soki olobi keki lesbienne anima na ye, oui, eza époque ne ya kala. Oui, eza mamakala moninga atika na ye. Ngai so nasalaki mobali tuna, ngai so azalaki mobali malamu kutu nalinga mwasi oyo asalaki ki lesbienne atika, mpo mwasi wana nde atamboli malamu te. Toso ndenge logique na ndenge logique. Siko ngai nakolinga mwasi moko boye aza ebula. Donc atasa bino boza gu boagu te. Lokola septième naza lokola tika na ye mwana agu septième agu aza gu bongo bino bobaka bakibi na bobaki te boyeba. Boyeba. C'est une ne dit tant que artiste comédienne. Ah non non, poser question posa artiste comédienne pe lelo oyo comédien soki aye na sortie médiatique ekomi lokwa mwa point faible moko boya bato nde nga naza boye lokwa nde Thérèse aye alobi ke aza na bavérité ya bacomédien ebele, bavérité yango wana kaka ye moto azala na bavérité ya bato to bato mosusu. Kasi ye mpe yoka ye alo ye Thérèse alobi ana bavérité bato ebele, aloba bavérité wana, ye mpe babimisela bavérité na ye. Yaya oza Thérèse, oza na mikumba ebele oza nango. Aza na mikumba? Oui. Bato oyo nyonso yo okoti asa mabele oyo, peut-être famille na bango ezolela ntongo midi pokwa mpo na yo. Ah bon? Bino bakati bino bokita sete motu na se wana lukuta. Thérésia, nazoyebisa yo, napesako respect na okende nafinga yo, etika moke nafingo mabe mabe. Donc opesi ye déjà, oyebisi ye déjà. Ayebisi yo a niveau succès de succès asali, Thérèse, osali yango te. Ya so na biso osali yango te. Sadi soka ofinga so na biso lelo, tofanda ngai na plateau boye, tokodémarrer yo, tokodémarrer yo. Thérèse, ye moko ozalaki lesbienne ti. Oyo ozalaki Thérèse. Bango ka baninga Oh, bino. Mama, oui, seti aboya yango te. Oui, ye abebisa bato, andima, asenga pardon. Yo asenga pardon. Yo asenga pardon. Te, ye alobi asala yango te. Oh Thérèse, boni boye ko? Asala yango te. Mwana théâtre mobali alongwa groupe no poani, yo olingi mwana no théâtre, chef na ya groupe. Boni buzoba boye ko? Oh, bapesa bino respect, mipesa respect. Lokola nga kutu dipine buzoba bino bosalanga na osala ngo te. Thérèse mpe na septième bagarre bawelelani parce que makambo ebanda banda na liwa ya Suzi Bantu. Kasi ti lelo. Ndoki Thérèse ti ndoki yo misala mabe. Yaya, fanda, sala conscience na yo. Oza mokolo, sala makambo na yo. Tika makambo oyo bato baloba nango yo te. Yo koleka na biloko te. Yo kole oh, ata lelo yo bude septième eh sept akovivre na lipeka na yo te. Sept aleki bino kitoko bana bino omaka na oza yo tendresse na bino mibale baza bamama fort ete bino mibale. Na nani wana? Bino mibale bato batampo. Wana nani? Bango mibale na nani? Nani? Na tendresse ti. Tendresse na nani? Na Theresia. Ah ok. Sept akokende bino wapi? Bino mibale bosila goût. Sept akokende bino wapi? Sept aza bébé. Aza bébé, akende bino wapi? Atina na bino te. Sept aza star, hein? Aza star na bo allez, allez, bana misala ya septième, allez, baleka susu na bakonzi susu. Bozo oh oui, ye azoleka te. Bana misala na ye bozolobela ye en avant. Allez, lobi boleka sur émission. Tandesi Theresia, bana misala ya septième bagarre. Mais Thérèse ya lelo azo alobi Davina asali mabe, amanke mikolo. Alongwa kuna. Impolitesse ye amona moko na nani nango. Theresia, ye aza mama. Azomona tendresse afinga septième bagarre, ye alobi te poani. Bibembe na bino bokufa, bibembe na bino bamaboma. Septième te atinda bino bokota ba maison. Nga kutu boya te so epananga ngai télévision eyinda. Nga kutu nayaka ntina baveni, nga kutu nakoya ntina baveni na quartier, nakotondisa bato. Nga dipine. Nga kutu ata oye, oyebi vi nanga, oyebi vi nanga te. Nayaka bandako na bino, banda banda bino bosala barelation, banga na bandako na bino, nayaka nanga te. Kovanda wana Zuma na Tendresse nde bazoseka septième bagarre, nayebi te. Zuma, Zuma aza na eloko te. Zuma na age na mbingo oyo aza yango, na age na aza nango wana, Zuma zo na tala luka ta batrousse bameli basimba na maboko, babenga nini? Trousse mpe. Batrousse bameli basimba na maboko. Eh, yo ti lelo omemaka gas mushashino ngaka classe esila yo te, Zuma. Comment l'école to moshashe? Comment l'école? Comment l'école na mokongo? Zuma, comment l'école banda le premier ti le 30, banda nayeba yo ebe ekata na pe. Zuma, yo kosomba ta saki ya maboko te ya mibale ya fier. Zuma, yo oza mobali, elamba olataka, bilamba olataka eza ngai eza septième olatango te. Tobanda lelo ti lobi, chemise nini oyo maloko olataka, kati nini olataka, boyebisanga na Zuma. Zuma, yo oza mobali. Ah Zuma, ah bazwa seti batya, bazonga bato tya. To tokosala sikoyo bakokela sa bongo. Eh, Zuma obunga uma. Zuma oza eloko te. Zwa temps ya kolongola mama bino na mai ya kalamu. Kala te mpe mbula ebande. Mbula yango oyo toza lelo le huitième mois. Zuma, huitième mois lelo combien? Le 23. Le 23. Année moyenne esila. 9 mois tokɔta mbulenge. Ebandi, voilà. Ntango yo ozalaka na susi ya mama na yo te, Zuma. Kaka bamama. Kaka kofinga famille ya bato. Zwa ata mwasi na mokuse wana, mwasi na mokuse wana akokai na septième baga. Mwasi na akokai na ngai amaladi oa liboma oa ntina te, Zuma. Tala, so na ngai baleka septième, zwa ngai na ezalaka molai ntina lokolo. Septième ya propre makasi, ngai moko na propre makasi. Zuma, nayebi te mpo bimaka no 5 heures, olalaka soki place nini wana olalaka mushashi wana. Excuse, mushashi nono wana otiaka babrosses na kaleso elungi esula na kati ya saki wana, Zuma. Ale yo ofinga biso babomundiba, yo ofinga bayembi, okokaki na bango te. Eba babo ga bango baba defo defo te. Thérèse alobi mpe ke Demer acomprendre ke Demer azala mayele te, parce que analyse asali ya bazoba mpenza même. Thérèse ananu Demer éducation te. Nzela naozonga wana. Thérèse ya Thérèse ane aza mayele te, parce que journaliste abanda kotuna makambo, ye azwa bamakambo mosusu. Omonike boza boza na babengani école ya formation ya babolole. Aza kobana boza mayele te, boza babolole. Question réponse, question réponse, ntango moto apesi yo question, répondre. Mais yo okeye makambo mosusu. Tozonga place olobi wana. Alobi Demer aza mayele te, parce que ntango Demer alobi ke bango basali analyse ya bazoba, alobi moto aza zoba nde Demer, parce que makambo alobi eza ata na sens te, même na famille seke azwa éducation te. Bango nde bamayele te, baa bazoba, parce que makambo aosala, bayebi ke na baréseaux sociaux bana na bango basimbaka batelefone, baza na bana, baza mibali, baza na basemeki, bana babokilo. Bango nde baza bazoba, baza babolole. Siko bango nde moko balakisaki baleki baartiste comédien nyonso na koloba bango te. Oh yaya, zwa ta fanda, oza eloko te. Thérèse ya naloba na yo na Tendresse, boza eloko te. Na Zuma, boza eloko te. Oh Thérésia, Thérésia, oza na baproblème ya bato na vie. Oh Thérésia, liwa Suzi ezaka na motu na yo. Ah bon? Liwa ya Mashako eza na motu na yo. Sikoyo oza mposo okitisa septième na motu na se e. Thérèse, okosi. Thérésia, nga leka septième, okitisa septième motu na se te. Lobaka Nzambe oyo seti abondelaka akofona kingo na esengwami wana. Alobi ke asala sport. Sport yo obeta ngai na posa yo. Thérésia, bapanjelo na septième, seti tendance bapanjelanga na ye po septième seti akobunda ezoba wana te, afule te. So seti fo babunda nde na Thérésia, ngai nde na Tendresse, batia so na martyr, bopesa jour lokola ngai. Bapesa jour. Pesa jour. Tous les fans, baartiste comédien nyonso, nasengi komba ya Thérésia na Tendresse, ngai na Tendresse, Thérésia na septième bagarre. Tobunda, tobunda na martyr, tosalanga pipi, tobunda na martyr, tobunda na martyr. Tous les fans, tokobunda na septième bagarre, bunda na Thérésia, ngai nakobunda na Tendresse. Tous les fans, boyeba ke boya na martyr biyo ofele porte à partir ya 5 heures, porte eza polele. Totiango samedi oyo te, samedi tokunda de ta force. Donc samedi wana bobongama, tobunda lokola Therese bia osa physique. Oboma Therese. Bobunda. Wana défi opesi bango. Babunda, fo babunda, fo babunda. Therese abunda na septième. Yo so obeti Therese, so obeti septième bagarre, moninga non, so bapere mama nati na meli sur place, so yo obeti septième, ozoka. Yo pa défi opesika Therese, fo bunda na septième. Abunda na septième. Yo Therese, fo bunda na septième. Caméra ozala ekei, ezongi. Eke ezongi wana ezanga te. Oyo oganye po makambo eza nini? Esili. Voilà, match esili, émission esili. Pa ifina bomengo eza jour nini? Samedi ya semaine. Arbitre oza nani? Bianca. Te, Prince Lwamba. Prince Lwamba. Bademer, ta tosobunda bademer, bango bapesa biso mai bibi nazo mai mela force septième eza mai force mela souffrance. Moto esala bino bilobaloba, souffrance ekomisa bino liboma. Esali bino baya pembeni na mabelvi, bolingaki te. Bokei, bomoni bilobaloba. Ngai eloko Therese, mama Therese, tala bengo na ofingo me na bengo ka mama. So oyebi ke ye yo ozalaki na mabelvi ti eloko ekamusanga Therese ya nanu ozalaki na Belvi boye, Belvi, Belvi, leki na nga, leki na nga. Tosala casting, osala casting toki ya mama, osala casting kobenga oyo te, kotya oyo te. Yeko anabengisa. Te tozala nde boye. Kokamwa akabola seti ya bagai na Suzi. En tout cas, mama Suzi, molimo nde eza na kima. Teresa, Suzi alekaka kitoko balelo tilobi. Oza ndoki Teresa, liwa Suzi osali tu mwana mwasi baza kota ya sa mabele. Teresa, oke na cimetière, otolela mpe ta monoko monene loka bato. Monoko nani? Teresia, kasi baka batendresse wana kaka bato ofandaki na bango, bango nde batongaki yo. Tu malade, bato leki nanga yo na tendresse bao bandeko ya place nini? Yebisanga nga mpe na moluba ti nga na moluba 100. Toke mama, toke mama. Yo Theresia, yo na mwana na yo alekala te baréseaux sociaux afinga septième baga. Mwana septième afinga bino, septième na éducation bana na ye, septième so atili bana na ye na vina kutu asa bien po mwana septième alobaka malembe français. Mwana septième oyebi ye bien, Delicia Malula, Kevini, Stephi, ta bakopetela bino biloko wana bokoka bozona ta bino mbala tendresse, bino mbala bobokola na bana, bolakisa bana na bino éducation. Éducation nini? Éducation nini? Eza te. Eza te. Tendresse, mwana na yo na hôpital mpasi seti baopéraka ye. Mwana tendresse ya mwasi, jeune fille, basente ye. Mwana na aza na hôpital banda ntongo, eloko olie eza te. Ngai yo dipine, soki ngai nazalaka mabe, parce que nabika aza mwana, nayebika aza mwana, mwana na yo. Natali kindoki ya mama na ye te, mais natali mwa mwana. Ngai dipine oyo naza mbongo, napesa mwana ana zemi, auti obote lokolo ya jeune fille oyo liso nabeti mwana mobali oyo na ba jeune fille auti obota, jeune fille ya pembe ya mbula ya ngai oyo dipine napesa mwana na yo, parce que nayokaki mawa na hôpital. Balobi nini? Ah, ayakaka awa kotalisa batension na bazemi na ye, mobali atie zemi, ayebani te. Mwana tendresse, siko ngai nasala nini? Iso nyonso opesaka bakisi nga biteye lokasi azemi, aza mwana moke, ayebi te. Bopesa ye comme nakobaki, bopesa ye te. Mama na bango aza motema mabe, mais oyebi ke makambo oyo ozosala yo Theresa, kingo esembwama, tendresse makolo etengama. Boyebi oyo boolonda na bana na bino lelo oyo, eloko nini boobuka na bana na bino? Nzambe alimbisa ngai, nako kotoucher bana te, po bana baza baangelo ya Nzambe, bamama baza baangelo ya Satana. Mais tendresse, nayebisi yo, namona oya nga yaka nabimisa mosusu namelo ndam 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 ndam. Nga na sisi te, namona ya molo molo. Tendresse, zwa nanu ta. Tendresse, zwa nanu ta nanu na INRB ke esalisa santé na yo. Kende INRB, tendresse. Tendresse, kende INRB ke etalisa santé na yo. Tendresse, kende INRB ke etalisa santé na yo. Talisa nano santé na yo, après septième baga otema na yo, osala discussion. Yo olinga septième baga asala discussion oyo aposa nini? Oswa ye otika eloko nini? Okufa na yo, yo moko septième baga. Ok, merci beaucoup. Tokomi na suka ya émission na biso. Mwa bambote na bato oyo nyonso balingaka septième. Alors, tous les fans na septième baga. Pardon, oui. Ezaka kaka, ezaka nga kaka mwana mama, mwana mama. Ye mpe tendresse lakisa mwana mama, mpona mama bakolakisa nini? Bandeko nyonso baboya yo. Jeri Kobetos, baza bandeko Jeri Kobetos. Jeri Kobetos alobi batiela biso aza ndoki, sirene. Babenga bango so banani? Bato bazalaka bazalaka ndeni, nafingi babizengi te, nazofinga nde Tendresse. Bato bazalaka afandi na matanga Deta Force lokola kasa moto malonga. Yo Tendresse, na matanga Deta Force opesi combien? Yebisa wana, opesi combien? Afandi na matanga Deta Force lokola ye moto akonda Deta Force, nyama pesi na Tendresse. Esika olala eza te wana. Eloko nini ndenge ozalaka? Sete baka oui, succès sete asali biloko yango te. Aovoyage na ye, aokendaka kaka, akota maison te. Bino bosima bakisi mpo belle fille Theresia, bino nyonso batambe bosima bakisi mpo belle fille alinga bino mingi. Kisi epoli, bosuki wapi? Theresia, Tendresse, bosuki wapi? Omani diyo maison bokoti bino mbale ekosambwa na YouTube. Motu tu akamaka na Tendresse, yebaki boke kaka me maison. Ah, eza nde bongo. Boyebi te. Omoni wana amwasi. Asomo bambote na deux personnes, tokomi na biso na suka. Ah, nabosani te, famille Nilu, famille Nilu. Ah, pasta, moto na Nzambe, pasta, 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 naleli famille Ndilu. Pasta, naleli pasta, tianga loboko mpo na bika. Pasta, noki nyonso tu akoya pembeni nanga, pasta, nayebi ke loboko na yo ezotumba bango nyonso, epesa bango bilobaloba. En tout cas, famille libota mobimba, nalingaka bino makasi. Famille Ndilu nyonso, nalingaka bino makasi. Nabosani te Biaka Zanga, nabosani te ye moko Pamela, nabosani te cameraman na biso moko. Donc je t'aime beaucoup, septième bagarre oleki na. Voilà, merci beaucoup. Tokomi na suka émission na biso. Bosabonner, bolike, bopartager vidéo. Bacommentaire na bino wana mpe esala biso bien po to améliorer kosala bino mosala kitoko. Merci beaucoup na papa Faustin Ngombo de Bruxelles, mama BBC Jema, la mama qui dérange, Regan Ngoma, garçon Paris, Natacha Gola, la patrona, je te salue aussi. Mama Gina Mabiala, la mama chérie à moi aussi, mama Germaine na kati ya France wana.